Ferre azwi ndambo te. D'abord Ferre balanda Fally ndenge nini Fally atikala kobeta salle ya 40 000 places te na carrière ne mumba banda banda. Ah bon? Oh mais je te dis. Fally azwa salle 23 000 places. Soki tembe oyo aza na tembe ayanga na ye débat na plateau. Na kokota na page ya salle na kopesa ba preuve. OK. Fally aloua 23 000 places. Na 23 000 places ateka 13 000 billets. Même pas 15 000. Yango moni lelo Ferre bayambi ye mpe bongo na Est. Parce que aza na même lokolo na Werrason. Pourquoi ba comprenaki te que Est wana ba na besoin ya soutien? Voilà. Ntango na osenga na bango mokolo mama papa akomeka koya lisusu kuna botumba ye. Soki lelo Fally akomi par terre eza po atiaki orgueil na ba vantard alakisa na population ke ngai na danger bino boa faible. Voilà ba conséquences. Lelo Fally aza wapi? Par terre. Yango moi nazoyokola héritier mawa. Bopekisa ba Dadi Mola bamema héritier na po wana te, azalaka déjà anémique, awa kokufa avant l'âge. Bato babandaki koloba na Ferre ntango azopesaka message ke Ferre aza mwana mawa, akotaka azolelalela. Yango est yango ekoma hymne national to ekoma nini? Lelo nde baye kocomprendre valeur ya Est. Yango moni basuki na mabanga. Bozwa exemple ya Fally. Soki asili succès po alandaki exemple ya Ferre te. Non, bango nde basengaki Ferre ntango akiti na mutuka, akiti na bateau, akoti na Bukavu. Bana Bukavu bayebisi ye, tozoyoka yo kaka na musika ndenge ozoyembela Est. Mais lelo toza na besoin mpe toyoka yango en face. Ferre ayebisi bango, est-ce que bosi boyoka nga na bandi concert sans message ya Est? Esili, esili. Voilà, papa Hervé Bukavu eza ya yo. Nayebi te, Est bato bazokufa chaque fois. Et puis na Kinshasa osalaki concert moko opesaki message mpo na bitumba na Est. Est-ce que programme wana mpe ezali ya kopesa mwa message? Tobanda na yango, oyebi nga na banda na nzembo ya Est. Voilà. Donc, tobanda na yango mpona kokanisa bandeko na biso nyonso bazo batiki biso. Voilà. Voilà, bienvenue sur votre chaîne Congo Source Télévision. Et à Boss, je dirais, c'est depuis au niveau des États-Unis. Merci à vous, merci à tous les Gaulois, merci à tous les Gauloises et merci à tous les créateurs. Gaulois, Gauloises, créateurs, likez émission, commentez émission, partagez émission. Yaoundé et Force Nabiso. Merci. Tout le bel affaire Gola. Affaire Bukavu, tout le monde, tous les deux concerts affaire Gola. Concert, bah, réussite totale, affaire Gola, bah, Yambié, au niveau de la Est de la République, locaux la roi, des mamans habitent au Yambié, locaux la roi. Merci à Ferre Gola, merci to mekampe ko sola ngona. Moi na mboka l'homme saint dans un corps saint to ko simba lisusu. Les solos ya Paris Arena la Défense. Ba obi Ferre Gola okokate, Ferre Gola bilanda landa, to ko mekampe ko débattre yango na l'homme saint. En tout cas, il y a Rosolé Belé, like émission, commenter émission. En tout cas, merci à vous. Bob Ezatara mokonzi ya mboka, Bob Ezatara. Ba moto na ebele mokonzi ya mboka l'homme unique kulutu ba moto na ebele, pourquoi pas à Porsche Panamera de Lembourg, grand pote mère Porsche Panamera de Lembourg, ba moto na ebele, pourquoi pas ya fondé KBL Kunti ya famille depuis Switzerland, ba moto na ebele Patrick Mosengo, Patrick Mosengo depuis Hollande, bien bon retour. Bon séjour à toi, ba moto na ebele, pourquoi pas aussi ba, ba, ya Anto Mokonzi ya Italie, ba moto na ebele, en tout cas ba tout bolingaka Ismaël Poutine. Quand le coq parfois Orléans la ligne droite, ba moto na ebele, pourquoi pas aussi restaurant Biso na Biso chez Tonton Sims na Lyon. Nous taper tout en face on a existe à rappeler en tout cas et ça la plaisir. Et vous avez on a fongola na pesa. Déjà moto bopeto. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, salut. Salut Ismaël Poutine, salut na baboye na biso tout ya Congo sous télévision. Salut na bayetu balingaka l'homme ça dans un corps saint moto moko peto ya bilisumu te. Voilà. Maboko pembe likambo na moto te. Voilà. Nayebisaka bino awa ezalaka nde pembe na pembe. Pembe na pembe, oui. Eh, vérité kaka nde nayaka kobeta awa. Donc nakosaka te. Nayebi ndenge bakosaka te. Voilà. Donc voilà. Là je vois directement bayetu balingaka ngai balobi likolo na système ya Poutine bosalela ngai bikamwa. Rentrée yango oyo. Bana bazora. Mwa bapele esalaka mwa bien. Mwa tchoke pire vie petit na Hassan vungu vungu ya Hassan. Ozosolola Depuis te, Chicago. Ozosolola te, ozosolola te. Nayebi te. Boulot kaka to nini. OK. Salelanga bikamwa ekosalanga mwa bien. Gloria effile étoile filante. Là je vois directement Fabrice Lombolo Lombolo ya ba Fabrice. Bikamwa kaka. OK. Fils Yanga, l'homme mobali. Pire vie petit na Roder Madidi faux mutu moko boye depuis Paris. Faux mutu moko boye. Faux mutu moko boye moi loba ngo nanga faux mutu moko boye. Mon vieux Rodar Madidi faux mutu moko boye. Ok. Ah, ya mami mukanya mona poto ya tongo. Ya bino yango wana donc voilà quoi. Voilà, merci à vous Ferre Gola. Très accueilli au niveau ya Bukavu. Goma, Bukavu, en tout cas Ferre Toi Gola. mitema mabe. Tobandi mamo émission ça topesa mundele na WhatsApp mbote. Napesaki Hervé 21 Bosita cm, Hervé Bosita peine, napesaki. Mundele na WhatsApp. Mundele na WhatsApp, toujours première connexion. Voilà, merci Toké. Soki nga mna lobe banga lobe nga mna. Est-ce que barade Mbappé so na sota kangi connexion atikali akosalela mode gratuit. Parce que appel à Facebook eleka te bakoma. Atanga na retard après biso ayi na connexion te. Vraiment na épinèse. Et puis ça ya Mbappé. Voilà. Très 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 bayambi Ferre Gola le rôle à roi. Na niveau ya Goma, na niveau ya Bukavu. Non, d'abord l'artiste le plus entendu dans S c'est Zagui Ferré. Parce que à Kabola déjà mawana bango moi trop. OK. Ferre Gola asala moi effort ya kolakisa na occidentaux. Voilà. Que je suis congolais. Voilà. Peuple langezo kufa. Bozolo banini. C'est ça aussi rôle et artiste. OK. Omoni mutabanda makambo ya Wera. Wera banda makambo yembela este kala. Ya yembela bana bozonga na bantik. Voilà. Et ça ba domaine moko boye oyo eza réservé Voilà. na ba Wera. Yango moni lelo Ferre bayambi pe bongo na est. Parce Ok. que aza na même lokolo na Wera son. Bayebi kokabola mawa na bato bazomona pasi. OK. Ferre aza parent ana motema mawa. Na ko expliquer lelo moko lelo bato ba comprendre les deux publicités à Ferre. Toi tu okoma na poango. OK. Merci. Voilà. Tomonaki ayembeli asali hommage na bango. Non, bango nde basengaki Ferre ntango akiti na mutuka, akiti na bateau, akoti na Bukavu. Bana Bukavu bayebisi ye. Tozoyoka yo kaka na musika ndenge ozoyembela Est. Mais lelo toza na besoin mpe toyoka yango en face. OK. Ferre ayebisi bango abi, est-ce que bosi boyoka nga na bandi concert sans message ya Est? Jésus de Nias, il a kosepelisa bango. Esili, esili. Na bango te, bayeba Swahili, bakanisaka bana Est. Voilà, papa Hervé Bukavu eza ya yo. Nayebi te Est bato bazokufa chaque fois. Et puis na Kinshasa osalaki concert moko opesaki message mpona bitumba na Est. Est-ce que programme wana mpe ezali ya kopesa mwa message? Tobanda na yango, oyebi nga na banda na nzembo ya Est. Voilà. Donc tobanda na yango mpona kokanisa bandeko na biso nyonso batiki biso. Voilà. Voilà. Mais bato bande koloba na Ferre ntango azopesaka message ya Est ke Ferre aza mwana mawa, akotaka azolelalela. Voilà. Yango Est yango ekoma hymne national to ekoma nini. Voilà. Lelo nde baye kocomprendre valeur ya Est. Yango moni basuki na mabanga. Pourquoi bacomprenaki te ke Est wana baa na besoin ya soutien? Voilà. Ntango na osenga na bango, mokolo mama papa komeka koya lisusu kuna, botumba ye. Nani? Mama papa. Oui. Poani. Obi? Poani. Mokolo ameka soki Est, botumba ye. Pourquoi? Mana congolais te. Ana souci na biso ba congolais te. aventure. Babimisi ba image ya papa mama ntango abetaki na Bukavu. Mpiaka na ye bazwi voix ya Ferre batie. Ok. Po bana ba Ferre asali mpiaka. Mais bazobosana ke ba vraie video ya Ferre eza nango wana. Video bango ezalaki déjà publié. Video bango baotia ya Ferre wana ezalaki déjà publié, tosi tomonaki yango déjà. Ndenge asali plein. Ndenge asali. Ndenge bayambi ye. Mawa obi ba Warrior bana problème sérieux. Ba Warrior bana problème sérieux. Soki omoni mutu azalaka motema ya bongo lokola ya papa mama, seke azalaka mwasi. Po mobali pena mobali azalaka na motema esprit. Mobali su ya beti gauche, faut azonga nsima bate, faut nabimisela jo pe droite. Voilà. Mobali nde ye wana. Mais soki omoni mobali babeti ye gauche abandi olela a mwasi. Nde tomonaka papa mama alelaka papa. Ah chérie. Siko faire ayaya. Voilà. Yo yo bimisi gauche. Faire atali yo abia gauche na esuki et comité. Azia siko kozwa droite. Voilà. Kao. Ferre Gola tomoni ndenge bandeko ya Goma basengi na Ferre Gola pe concert. Mais ayebisi bango abi na solo na producteur et puis na solo na gouverneur na koya mpona kobetela bino siko concert na Goma. Communion wana oyo Ferre azalaka nango entre Ferre Gola na ba fan na ye. Couleur wana stratégie wana Ferre azwa yango wapi? Il y a une différence entre vedette na star. Star azalaka na communion na public na ye. Comme preuve, tomona Michael Jackson. Azalaka azotambola boye ba garde su baopekisa bato bapusa na ye te botika bango na baya. Michael Jackson azalaki na communion na public na ye. Abandaki kotambola na public na ye. Azolia na bango, azomela, azoseka. Okay. C'est ça star. Tomona bango pa Maître Gims. Amikidisaka ti aye na place ya ba pauvre oyo bavandi na mabele na nzela. Ye pa ya vandi na bango baoyemba na bango esika moko. C'est ça être star. Tomona bango pa Ferre Gola. Bayambaka ye soki botika. Ba fan balandi ye na ndako. Abimi na ndako na ye na sengle. Ayamba ba fan na ye. Avandi na bango akangi ba photo na bango. C'est ça être star. Okay. Siko ba vedette. Oh non ba komi ba star te. Bango nde bazaka na orgueil, ba charisme. Okay. Bango nde balinga kolakisa na ba fan ke ngai na vedette na leki bino. Okay. Or ba fan wana nde basalaka yo ozala po koma vedette oza. Voilà. Koma vedette ozali. Tola tola mutu tomoni. Eza eloko tosenga na ba artiste chanteur, ba musicien tout ya Congo. Bolanda exemple lelo ya Ferre Gola. Bokoma lokola Ferre. Bolata po ya Ferre. Bozwa exemple ya Fally. Soki asili succès po alandaki exemple ya Ferre te. Soki lelo Fally akomi par terre, eza po atiaki orgueil na ba vantard alakisa la population ke nga na danger bino boa faible. Voilà ba conséquences. Lelo Fally aza wapi? Par terre. Lelo papo azokoka soki kolia fufu te. Lelo papo akondi. Yango moni azoyekola héritier mawa. Bopekisa badadi mola bamema héritier na po wana te, azalaka déjà anémique, awa kokufa avant l'âge. Merci. Toi, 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 tomoni, Ferre Gola affiche bimi. Voilà, ba bango etumba banjoko. Paris Arena la Défense. À 40 000 places. 42. 42 000 places. Voilà. Ngambo ba balobi Ferre alandaka afali. Ferre aluka bitumba oyo akosilisa yango te. Tomoni mpe Ferre azwi salle mobimba kolia azwa ndambo. Te, Ferre azwi ndambo te. D'abord Ferre alanda Fally ndenge nini Fally atikala kobeta salle ya 40 000 places te na carrière ne mumba banda banda. Ah bon? Oh mais je te dis. Fally azwa salle 23 000 places. Soki tembe oyo aza na tembe ayanga na débat na plateau. Na kokota na page ya salle na kopesa ba preuve. Okay. Fally aloua 23 000 places. Na 23 000 places ateka 13 000 billets. Même pas 15 000. Mais plein otomonaka bavideo wana, plein otomonaka. Ezalaka 13 000 billets vendus, papa. 13 000 personnes, yo mona bamoke baebele, il faut mona plein wana. Donc Ferre alandi Fally te. Fally nde faut asala sikoyo effort alanda Ferre. Soki Ferre alandaka Fally, seke faut balobaka Fally aza faible, mpo nyonso Fally asalaka, Ferre akosala yango, mais nyonso Ferre asalaka, Fally akosala yango te. Ferre Gola abeti double Adidas Arena, apesi devoir na baoccidentaux, na bafrançais, babelge, o ngai nani, o ngai nani, kende kobeta double Adidas Arena. So omoni moto atie date wana, bango tu baobanga. Mais sikoyo yo betaki salle, mais Ferre aye kobeta, seke faut milobela ke naza faible. Eza lokola mwasi otambola na nzela, mibali baolinga lingo na nzela ebele, yo olobi yo te, seke naa kitoko te, oya kitoko te, mibali nde baomono faible, yango baodérange yo. Po mwasi ya solo, mpo mobali approche, fa mituna: est ce que fio akolinga nga, akoboya te? Fio mobali, mwasi, mobali faut mituna baquestion. Siko basi bakanisaka soki atelemi boye, aye boye, l'homme sa ayebisi ye: "Mama, nasepeli na yo." Abaluka boye, putin ye: "Chéri na, je t'aime." Abaluka boye, papa na epe ayebisi ye: "Nasepeli na, mema mwana nde na festival." Donc azobule nyonso tu wana. Erli mpe mema na festival, papa na Erli amema mpe Erli na festival. Yo kanga mika na epi ndenge baza, epi na Erli bavandi ye place moko. Te, Erli nde aza na bebe ate, bamemi ya comprendre elo. Te, bamema mwana kaka photo wana, bakorapelaka un jour ntango akokolaka. Voilà, donc le problème eza que mwasi wana aloba teke balingaka ye, aza kitoko te, oza kitoko te, oza nde faible. Voilà. Yango mibali tu baapprochaka yo. Donc tous les salles oyo Fally abetaka, soki bato baosigne yango, bawario balelaka, balobaka Fally aza faible. Yango baaffrontaka biloko tu asalaka. Comme preuve, Ferre Gola atikaka babarre likolo, Fally akoka yango te. Napesa baexemple: Fally abeti Stade de Martyr, bato baye basigne Stade de Martyr. Fally na Stade de Martyr atika devoir moko te, mais bato baye kobeta Stade de Martyr na nsima no batiki badevoir. Bakoti na moi, babeti concert ya moi, bayembi danger koleko. Basali spectacle emonani. Babimi nzela moko na bato. Ferre Gola, bato baaccompagne ye ti na Pullman, bake kotika na Pullman. Na showcase. Ezalaki showcase. Donc eza devoir oyo Ferre atika, oyo Fally atikaki te. Donc ça veut dire Fally na Ferre bokocompare bango te na badevoir. Ferre akolanda Fally te. Fally nde faut azwa exemple à suivre epai ya Ferre. Fally nde faut banda koluka Ferre. Ferre, Fally abeti baarena misato, n'est-ce pas? Oui. Alandisaki trois arena tatatata, bato e Fally abeti baarena, Fally abeti baarena. Ferre epai abeti trois arena. Sikoyo les trois arena ya Ferre eza baarena ya badevoir oyo Fally akoka te. Ferre abeti na Genève, place oyo des artistes babangaka kokende kobeta, mpo eza zone moko très isolée. Voilà, eza kaka musicien sina biloko ebeta na Monaco. Na Monaco. Voilà. Donc Ferre atiki devoir na bamusicien congolais mpe africain, bokende kobeta na Genève. Donc baarene ya Fally eleka inaperçu, ya Ferre etika badevoir. Ferre aye abeti deux arènes, Adidas Arena, abeti yango deux fois, atiki devoir ya chant. Ayemba pendant 2 jours, voix etikala kokauka te. Or Fally na concert ya 1 heure 30 minutes, ayembaka 30 minutes, 1 heure dita baspectacle, bandi obimisa bato boya nayaki na Bendoson, botala ye. Akoka koyemba pendant 2 heures du temps na micro boye ye moko. Donc ça veut dire comment faire akolanda moto oyo aza faible? Non, basale wana basalela yango Fally te. Bakoma te ke salle oyo eza ya Fally Ipupa te. Basale wana baoluka mbongo. Sikoyo tala makambo Ferre akosala na kuna. Mais tomoni bawario mosusu babike no Ferre akokoka te, atiango na loyenge, andimi kaka mpona soki. Bazela sikoyo devoir oyo Ferre akotika mpo akobeta yango 2 jours, je vous rassure. Avant tokóma de décembre, le 20 décembre, kanga makambo na aloba no. Mpo billetterie eza le 5. Le 5 awa. Voilà. Le 5 septembre. Septembre. Avant tokóma le 20 décembre, sold out ekosalema. Le même salle, bakopesa ye deuxième jour. Kanga eloko na yebi yo. Voilà, merci. Bah, on peut ça deuxième jour. To clôturer na festival. Voilà. Festigola, oyo eza très attendu na niveau international. Bato baozela batala Ferre Gola akopesa nini ya sika, akoapporter nini ya sika na musique congolaise. Non, d'abord eza na Ferre te. Voilà. Eza culture na biso nde ekoapporter nini ya sika. Ce n'est pas Ferre. Ferre ana problème te. Ferre asalaka mosala. Eza kaka te Ferre moto akobeta, Wera akobeta, Bina Fila akobeta. Voilà. Baartiste congolais ebele bakobeta, et puis baartiste oyo bauti libanda bakobeta. Donc cela veut dire que le festival, tolongola yango image kaka eza ya Ferre. Voilà. Yango moni ezwaki bitumba ebele. Nde batia yango na kombo deja ya Festigola, yango moni eza. Yango moni babundisi yango trop mpo eza Festigola. Tozwa yango eza festival eyosa. Nga warrior, zwa mwana na yo, mema ye yo moko, yaka concert. Tika no distraction po fallait otika kopesa la bonne musique te na carrière neti okokufa. Ya koyoka la bonne musique. Era ngo yo ba warrior. Oyebi mokolo mosusu nayebisa jo moko boye tosola ne alobi nango no nde naza boye, nga nasambelaka nakomela bien te. Ngai bosiko so okomi na lola, Nzambe ayebi so o fa komela no masanga o ongo osala ndeni, osala ndeni, oregrete. Voilà, merci tokomi na suka bato baotala yo. Voilà. Fabrice Lombolo aotala yo. Ah, Fabrice Lombolo, Lombolo ya Fabrice. Vungule ya otala yo. Vungule. Gloria est file, étoile filante. Aotala yo. Osalelanga nde bikamwa. Moto asala oso olingi Lacoste na Point Noir. Ah, motu na ngai Yannick Ngakoso plus 10. Mobali. Voilà. Na kini mpe awa nazalaka na ingénieur Miguel Muteba. Voilà. Wana besoin batia yo même na tasse, na verre. Batia elongi na yo. Na téléphone no batia yo na nsima. Oza na besoin polo moko monene ba destin mpe na yo awawa. Contactez l'homme, c'est na rotuta nsona Miguel, l'ingénieur Miguel Muteba. Ah, azali musika, azali kaka na limeta. Donc betolo biloko ya kitoko kosepela. Voilà, merci l'homme sans merci Mozaki Belé, Gaulois, Gaulois Gladiator, likez émission, commentez émission, partagez Donc, émission. Vendredi, samedi, dimanche, oyo. Voilà. Biso nyonso tout. Toza kuna. Billet ezali 15 $ pour na 3 jours. Voilà. Mais soko olingi osomba billet jour moko moko, osomba ngo na 10 $. Alors moi je conseillerais na bato nyonso tout, zwa 15 $ nosomba 3 jours mbala moko. Oza na temps ebele, okoya na ntongo, okoti, obimi, okende na ndako olali. Ba 15 heures ozongi, Voilà. okoti, obimi, okende ndako olali. 18 heures ozongi, ka yo. Na même billet wana okokota heure to olingi. Voilà. Ekoyede yo ovivre kitoko. Merci l'homme saint. Merci. Merci. Pourquoi pas la baye nyonso balingaka Ismaël Poutine, oyo balingaka pe l'homme saint, oyo balingaka pe chaîne na biso kitoko oyo Congo Congo Source. Source. En tout cas, tous s'abonner, tous liker, tous partager l'émission. Merci na ba Gaulois tout le monde entier. Ba gladiateur dans le monde entier, ba Gaulois dans le monde entier. Moi Ismaël Poutine, je vous aime. Likez émission, commentez émission, partagez émission. Ya ba bezatara mokonzi mboka. Moto na ebele ya fonde kabe ya likunzi ya famille. Babote na ebele. Pourquoi pas aussi na Patrick Mosengo depuis Hollande. Bamoto na ebele, pourquoi pas aussi na ba tout bolingaka Ismaël Poutine, bozaka tellement ebele bolelanga, nga pe nga bino nyonso vraiment mingi. Ya ntomo konzi ya Italie, hein, ya Ronsard Makoko le Sa Majesté, ba moto na ebele, pourquoi pas aussi na Porsche Panamera de Lombourg, grand prêtre maire. Ya, ya, en tout cas, tout le monde na nouveau numéro soko masi azongi te, bye.